Shalom et shalom et shalom et shalom. Shalom et shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Zambe apambola bino, apambola moto moko, oya zola na ngai, na butu na lelo, na poko lelo. Bonsoir, bonsoir, Maman Elise. Bonsoir, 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 bonsoir. Ah. Tango na biso koki, tango na biso koki. Toza na émission na biso ya lelo. Tobongisa misa na Tabita. Lelo tozo bila likama santé, beauté, bien-être. Hey. Merci, merci coach. Hey. Yeah. Bonsoir Balingami, bonsoir Bandeko. Et partout aux alliés, aux Olandangaï. Émission lelo, et l'émission moko tozora tante. Yamingite. Émission lelo, et l'émission Koumelaté. Donc, au quotidien, on a continuer. Naosala musala na Nzambe. Napesi ba mama nyonso ya mokili. Ya bahasi nyonso. Ba mama napesi bino bambote mingi. Mois de mars. Eza mois na biso ya ba mama, mois de la femme. Nazopesa ba mama nyonso mokili mobimba. Na ba o baza na suka ya mboka. Bandeko na ngai nyonso ba mama. Napesi bino bambote epai bozana mabote na bino bozala basi makasi baso batelema baso balingaka Nzambe basi oyo bazokotayela Nzambe. Donc yo mama ozolanda ngai na pokwa lelo napesi yo mpela bambote ebele na baoyo baza na mosika tozokokoka epai ezali internet eza te. Yambela bango kaka bambote yo zolanda ngai. Émission lelo tokoza émission moko tokumelaka te. Soki tokoki koumela 45 à 1 heure du temps ekoki. Naza na posa o partager vidéo parce que ngai nalingakende mpenza na beach. Lelo tozobela santé, beauté, bien-être. Merci, merci, merci. Na bandeko nyonso, merci ma marraine. Oh, Mosakoli Mete. Mwasi na Nguya, merci. Mwasi na Tango. Merci ma marraine, merci. Maman Elise, merci coach, merci. Bandeko nyonso bokoti. Naza na terre ko perdre lisusu te parce que eza émission tosalaka une fois par mois. Elikia nangezali na Yesu. Nazokende kobanda bopesanga 5 minutes na kopartage te bien aimé oyo kokota akoti oyo kokota te alandi nsima problème eza te me nga nazokende na bit parce que tozosala kaka mosala na Nzambe toselimite kaka na koteya te me tozosala likambo moko moto akoki kochange na vie na ye. Pourquoi pas tomeka kopartage baexpérience na biso to partager oya bolamu tokoki kosala mpo na lokumu na Nzambe. Alors lelo naza na posa vraiment ozala ozala concentré kala te nazokanga miziki mpo na banda nazobanda kala te na 5 na 45 na bandi naza plus au moins na ba 40 minutes. Donc oyo eza lelo tokolamba te 40 minutes esili. Oya kokota koti, oya kokota te, olandi yango na temps mosusu. Na opportunité mosusu ozali baku peut-être akolanda yango, pourquoi pas. Mais mois de mars, toza na bino ensemble na mateya. Toza na bino ensemble na bémission ebele, Maman Pongo boyebi asalaka bémission. Oyo ezali 4e année na réseaux sociaux. Nazoteya maloba na Nzambe. Nayaki kobakisa lisusu oyo ezali misa na Tabita poto partageaka oyo ezali batan na biso, pourquoi pas. Alors nazozela yo partager vidéo soki émission ozozwa implice
Partagez vidéo parce que les lots, nazo ke nanga na beat na komi nanga na suka, nazo kanga miziki. Alors lelo eza émission na biso ya to bongisa misala na tabita, mais na eteni o to salaka, to belaka beauté, to belaka santé, beauté, bien-être. Naza na makambu lelo 5 oyo na koloba ba point 5 oyo na kolakisa, oyo na kotalisa. Peut-être bozo mona mesa nanga bien te, mais au mona tant na bana kosimba eloko na eloko. Na kolakisa oyo ezali mousse moko, ezali mousse ya maki pona kosala ngo gratuit, eza bien pona poso, eza bien pena pona poso, surtout lokola tozo kota dia na ba moi ko forcer penza elongi na yo te na ba biloko mosusu oyo ekoki kotika yo peut-être na ba dégâts na elongi. Alors mama pongo azana pona bino, azana pona biso nyonso. Donc na osala musala opo nazwi kaka partie ya ngolu mokie et pas na nzambe. Alors yozo landanga peut-être yebi plus, mais na lobaka musala o eza pona bato oyo peut-être akolo bakena baksa implice na oyo ngai na yebi eza problème te. Donc sans plus tarder, na rotela ba commentaire na biso awa. So za likama opposer nga nazo contrôler ngonga. Naza pe na posa te na sala émission yo ekomela ngai ba 1 heure de temps, non. Émission eza na ba 45 minutes na kati. Donc pas na kosukela na sukeli po eza émission oyo na lobaka. Toyaka ko baksa implice na connaissance oyo oza nango. Alors lelo tozosala nini eza likam na ngolu natala banini oyo banini na biso. Merci, vous êtes moqué. Nous avons besoin de contrôler vos commentaires, tant que commentaires ezali na répondre. Ok, vous êtes moqué. Après ça message. Ok, il faut la contrôler. Contrôler mes ça, on a un espace. Ok, c'est bon. Alors, les lots tozosala nini, les lots tozosala la 4 émission na biso awa tozosala makambo oya nzoto. Mais na likamna na kobana nano na santé na loba maintes fois ndeko esengeli to contrôler contrôlaka eloko ozotia na nzoto na yo biloko ya kolia. Surtout nazobeta souhaité toza na ba confinement awa toyebi eloko ko expliquer biso eza te pona ba confinement oyo tosi bano mesala nango. Mais Yesu aza présent tant tozofanda oyebi ke nzoto soki ezofanda ezosala eloko moko te. En tout cas moto nyonso akoki kozwa tanto sur 1 kilo 2 kilo raison ezali. Même ozolia mingi ozolia te toyebi ke ba stress pe esa moto munene, ba stress pe pesa moto kilo ba kilo e ba sa moto ba kilo yango tolobi ke eza bien moko ko même ozosa ndako musala osala eza te luka te eloko moko na ndako osalaka po oningisaka ba muscle na yo, oningisaka surtout nzoto evandaka kaka te parce que nzoto soki ezovanda ezozwa pe forme moko boye parce que ezovanda. Alors de temps en temps même na ndaku luka penza osala mo eloko mo exercice moko moke otoka eza très très important. Et surtout tozokende na moi pourquoi pas attendre soko mape libanda mingi ozotambola pe mo moke makolo soko za na ndako wana eloko osala te soko za na activité osala na musala ko ede mo moke kokozwa no kilo mais force ya kosala musala okoki koperdre yango na mbangu. Alors ceux qui eza conseil malamu bien aimé, pourquoi pas au partager pe vidéo pour na ndeko moko pe ayoka. Ya mibale pona santé tolobi mama to ba eloko ko ya kotia na nzoto. Eloko kotia na nzoto to ba eloko kotia na nzoto kolia na biso et sengeli pena to zala to ba eloko tozolia. Zala prudent na kolia mungwa, zala prudent na kolia sukali mingi et surtout lingaka osala makambo mosusu yo moko eko faciliter po eko aider na makambo ebele. Linga penza o
osala makambo mosusu yo moko. Soki osala makambo yo moko ndeti babilo mosusu kolia ko faciliter yango bomo lelo ngana osala lelo ona kolakisa biso lelo oni tokosala lelo toza na bana na ndaku to biso mo pe na ndaku mbala mi toliaka pe tozala na besoin ba dessert mais yo moko kosala dessert na cadre ya santé tolamba te mais tonosala na cadre ya santé. Dans le cadre de la santé, le cas penza eloko moko yo ozomona ki non oyo koko edengai pona santé na ngai, pourquoi pas na ko koyeba ko diminuer ba biloko mosusu ya sucre, biloko mosusu ya mungwa, ndeti ba mafuta, do ba biloko nyonso wana eza penza ko aider biso te na santé. Yango to ya ko pesa toujours conseil éviter biloko ya mafuta ndeti ngai na pour éviter peut-être qu'on lit à retard en tout cas ils ont aidé dans mon pays sauter parce que qu'on lit à retard au sein au biloko et ce qu'on a na biloko belé na libumu et qu'on peut créer ba makambo belé pe na nzoto santé ba lengela kalango. Alors les lots na proposer biso pour la santé na lobby biso ba maman otolingami ko lia yogurt tolingami ko lia biloko ya mike okoki kosala babilo mosusu yo moko po kontrolaka yango. Lelo nazosala eloko moko lokola yogurt eliamaka nango même bamikolo même bana mike tolingaka yogurt. Nalingi kotalisa biso ndenge ngai mama Pongo nasalaka yogurt nanga de temps en temps so nanga besoin kolia yogurt bon okoloba nanga banditi ba yogurt eza nango ebele pourquoi nakesala yogurt nasomba nanga kaka te o basomba non eza mabe te na pekisi mutu te d'ailleurs ki asomba yogurt te na lobi nde comment okoki kosala yogurt na yo moko na ndako. Pourquoi ça na ndako yo mon fait maison ezalaka toujours riche parce que na fait maison premièrement ozo contrôler biloko ozotia kuna ozo contrôler nyonso biloko bayelaka biso si basala déjà bien aimé soko omoni po basalelaka yango okomona ke okowanozala na posa partager la vidéo naza na temps mingi te nga lelo nazomela te na émission o nazo partager pété alobaki ko partager en tout cas esimba te na ozoata partage ndenge nini okoki kosala yogurt okobisanga ke yogurt ezalaka nango partout bon kosala so ba yogurt mpona nini. Bonsoir papa Kipa, bonsoir maman Elise, bonsoir merci coach maman solution, merci pour le soutien na yo. Alors okoki kosala pe yogurt na yo moko na ndaku mpona nini osala yo moko osomba te osala yo moko na ndaku eza bien mpona mwa moke koéquilibre ba biloko mosusu oyo ezala na kati ya yogurt soki oyo batielaka biso peut-être ekoko ede yo osala no fin maison. Alors nga lelo na nga natalisa biso comment okoki kosala yogurt na yo moko na ndaku na kobanda ekosala mambala moko te mais au moins kokozala na idée soki nzamba kolinga kokomisa biso semaine prochaine na kolakisa biso yogurt na nga na kosala lelo mais nakozala na besoin mpenza ke omeka yango soki so osala déjà yogurt gloire à Dieu mais soki osala te oza na besoin osala yogurt oyo na kosala eza yogurt moko naturel ekoko ede yo na kopakola yango na nzoto ekoko ede yo kopakola yango na elongi ekoki koede yo pe kosalela yango babiloko mosusu ekoki koede yo pe na nini na compte moko ya dessert ekoki koede yo pe osanisa yango na bafruit na kati ya yango na tie bafruit awa na kolakisa biso okoki mpe kotia yango na kati ya bafruit mpo lia ozoyebake biloko nazolia nazolia biloko nga moko dessert nga moko nasali en tout cas eza mpena wow meka yango soki olingi otia yango bafraise yo olingi otia yango citron yo mais soki osali yango déjà oza na makoki ya kosala yango bien. Alors mpona kobanda kosala yogurt na nga nalingaki natalisa biso eloko moko oyo okoki kosomba osomba yango wapi osomba yango partout soki obeti yango na nini oyo na l'Express eza nango soki oinvestir na pareil oyo youritière betaka yogurtière omona yango yogurtière oyo moni appareil oyo akosala yogurt eza facile ata mwana 9 ans akosala nango yogurt oyo eza bien mpenza nga nasombaki yango na likanisi moko ke nalingaka kosala mingi kolinga
ça biloko na nga mingi na maboko bon mutu mosako ba yogourt eye nango ebele na supermarché mpo ani kosala so ba yogourt na poto eza mutu na mutu ça dépend oza obligé tosala yango me ngai yogourt na nga oyo nalinga yango mpo kaka kolia te me eda ngai kosala yango nzoto kopakola yango na nzoto mpe eza bien mpo eza mpena yo moko osala oza naturel mais il faut ozala na pareil oyo en cas ke oza na pareil oyo te peut-être ndeko moko azolanda nga na mosika partage ba video bien aimé azolanda nga na mosika amenga aza na pareil to yogourt wana osala yango ndeni non okoki no mpe kosala mpe na pareil oyo tokoki mpe kosala mpe yogourt na yo ça dépend ya quantité oyo kosala okosala yogourt na yo na obien na bapomo ya boya oyo ezalaka ya yogourt soki osala yango ya boye okoki mpe kosala yogourt na yo alors mpona kosala yogourt nalobi ngai naza na pareil oyo soki oza nango te okosala yango na oyo ya boye yogourt nini na boye ou bien bakantine oyo tosalaka mayonnaise oyo tozolaka mayonnaise ezalaka na mayonnaise ya bakantine moko ya boye ya mike boye wana mpe pourquoi pas okoki mpe osala yango mpe yogourt na yo ekosalama kitoko mais soki oza na pareil oyo en tout cas yogourt na yo ebimaka ndenge oyo ezalaka bamagasin ebimelaka basupermarché ebimelaka pardon oyo basupermarché ebimelaka ekozala mpe ndenge moko ezodépendre eloko nini yo kotia donc soki oza na pareil oyo yango nabi komande yango soki olingi natindelo foto na otindelo foto eza nango na AliExpress eza nango obengisa yango eza na kati ndeti awa nga eza lokola eza na 1 2 3 4 5 7 po tala 7 po yango oyo eza ya libela yogourt na yo osala awa ekobima kaka ndeti ba supermarché yogourt oyo okoki koutilize yango lelongi na yo yogourt oyo okoki kopakola yango na nzoto na yo yogourt oyo okoki mpe kolia yango na cadre ya santé donc eza kitoko par rapport osombaka na yo kaka babisombe oyo basi basala déjà eza nango mabe te mais conseil gratuit meka kosala alors mpona kosala yogourt wana na besoin ya nini natie na appareil na ngai à côté tokomona ndenge na kosala yango bozela mwa moke ifo nabongisa awa po longoli mwa mesa mpe nazwa mwa space bozela na besoin mai ya moto asala émission ok ok naza na besoin nano ya liboso oki na besoin otia miliki anga ya tiaka awa nazwi miliki opona kosala yogourt na osala yogourt na nga oza na besoin ya lait entier oyo biso obenga yango fol meleke peut-être bino mpe koza nango yango oyo ça dépend quantité oyo kosala fol meleke na ngai natia yango awa luka eloko moko ya boye ya plastique mpona kotia oyo eza yogourt na yo osala yogourt no bien donc mosala eza mpasi nalongoli mpena mesa ya tande nazosala yango vraimen oyo ezaka makambo ya nzambe fo linga nzambe ok le entier otia yango oyo tala nasopi yango nyonso na kati ya eloko moko ya boye mpona kosala yogourt na yo meme ya kopakola na nzoto mpona kosala yo moko eza bien tielanga bagene mpona santé oyo eza na cadre ya santé mpenza mama mpona santé na yo natie 1 litre ya yogourt 1 litre ya lait pardon alors bakisa susu mwa ndambu mpo wana ekotaka so mwa nini soki oza na olingi osala no 1 litre pourquoi posala mpe 1 litre kaka eza mpe problème te tielanga bagene nalobi na kopartage te mama naosala mosala ya nzambe donc soki ndeko akoti okoti nsima otali tala yango na bati mwa ndambu mpona osala yogourt na nga soki oza nango na appareil wana te ya yogourt komitungisa te essentiel ozala kaka na eloko moko ya boye eloko moko ya boye mpo kosala nango ozipi yango kitoko okangi yango kitoko otiki yango ndenge nasala yango boye en tout cas faut compter po obimisa yogourt moko eza na pena kitoko ebima pena bien
compter na yo kaka ba 9h à 12h du temps bomba ngo ata lobi na tongo omona ngo yogurt no ndenge esala. Alors yogurt na nga na tia ngo boye na sasa na besoin ya nini na tele entier na kati oza na besoin ya miliki ya poussière. Miliki ya poussière na éviter oyo oza na ngo menga na préférence na nga ezaka Nido. Tala yango Nido sozo mona Nido na kosanisa ndambo ya poussière ya Nido awa okoki ko pona yo na ndaku nga na kotia na motu pona yebi mais yo na ndako koko tia na yo ata 5 cuillères ya soupe ya soupe nga na motu na kotia na motu là. Est-ce que vous avez Nido na tie loupe ya ngana na kotia yo tia na ndako bien. OK. Na mesure pona oye ba mesure bien, ozilo tasse moko ya boutier na aider mutu moko po e compliqué te ke ona sala kango bimi bien tete. Tia na tasse. Luka ngana préfère Nido. On y a na goût na monoko mais ça dépend oyo moko olingi soko monique o sa na Nido te luka miliki mususu ya poussière mais Nido ça va bien na tie boye ozomona na cotisation awa donc ça ko la miliki o renforcer en ka o renforcer ka o eza bien pour na bana ça la bana na yo moko. Ça est là-bas, la pizza, vous allez très bien, wow. Donc, c'est là bas j'aime, c'est là bas j'aime, sur les autres c'est pizza yo. Vous avez mon thé, vous avez mon thé. Ok. Est-ce que vous avez mon psycho bien? La ligne au monde quand même. Au monde. Ok, c'est bon. Yango ya kilo de ça là-bas ozomona bien na ligne omona penda bien yebisanga so ozomona te na mbongo ça se passe po omona po yango na zaleli awa. OK yango yo nazo sala yogurt nanga no omoni ke na batima ya wate alors nazana des propositions au pesa yo. Okoki kozwa yogurt ya bana on est ya banane. Pourquoi na poni ya banane po na goût etika moi goût wana ya banane. Okoki kotia vanille, okoki kotia nyonso. Po na mbala liboso so sa yogurt na yo, okoki kosala ngo boye ou bien ndetinga na kosanisa ngo mibale na kotia ndambu oyo pe na kotia yogurt eza naturel na kati ya yogurt nanga. Pourquoi na kotia yogurt? Nazo tiango po yogurt na ngai epola evimba parce que yogurt soki est fermenté et tala yango yo solo kitoko ya bana mike o ba bébé na linga ya ba bébé na tie moko eza yogurt moko kitoko na tie moko na kati tiena nga ba j'aime na bakisi oyo ya naturel tala yango oyo ndambu ya muke po epolisa kaka yogurt nanga pona mbala liboso kaka ya mbala mibale oza na besoin ya kotia yango te po oyo kaka obanolongola kaka oyo ozosala nazosala yango na cadre ya santé mama yo mutu olingaka ba yogurt mingi omoni yogurt oyo ekoti nango babiloko oyo ye ozomona yo moko ozosala tala yango soki osali yango boye otia yango na congé soki oza na pareil yo te kaka nde naza boye ofiniki yango bi ozipi yango bien obombi yango otia yango ti na tongo lobi ekopola ekokangama. Donc bana no bazolia bien fait maison. OK mais quand otala yogurt na yo so ndenge nini ezopesa omona miliki ezwi mwa kilo na basi mwa muke Nido muke tala yango oyo mwa muke na bakisi yo na ndako okokotia na yo detas ponga na kotia na mutu yo tia detas eza bien pour la santé eza bien pour la ba yogurt ya nango ebele na supermarché bien eza bien pour la santé eza bien pour na poso na yo
Ok. Alors, ndenge esali boye esili nango. Na mélange yango kitoko. Esuka le koti awa te. Soki po lingi na yo bamusu basalaka pe soko lingi. Okoki po kotia na yo omoni kokoti oyo ya poussière otie mwanda obwaki ndamu na kati. Yogurt yo pe ezala bio ofeli siko yogurt wana yogurt ya kokoti. Donc ndenge eza nango boye sikoyo yogurt il faut ezala mingi ezala miliki yango ezala tiède ekozala te ndenge osali yango epesi deya kilo osi opanzi yango kitoko epesi deya kilo natie oyo ya bana mike na kati moko natie na moko ndambu ya naturel epesi sikoyo yango kilo mbala nsima wana besoin kotia oyo te ntango banosala mbala nsima okolongola kaka moko osalaki osalika nde nasali apres nsima nango otie sikoyo nini okosala awa wana besoin ya kotia yango awa yogurt no fotia yango awa otie ezwa moto ezwa pardon ekoma tiède. Alors bozela tozokende biso na suka ezwa kaka tiède ekoma tiède nini na yo tala yango soki okoki otie awa te okokotiano mpe na nzungu nga natia yango awa mpo naza pembeni ya nzungu te yango nakotia yango awa ezwa mwa moke soki eza pembeni ya resho okokotia yango kaka na nzungu ezwi mwa moke tiède apres nsima nango obaloli kotoyo nazotia yango bozela awa napanzi ndako mpona mosala kaka oyo etoka te ezwa kaka moto moke nakontrola yango. Ok nalobi soki oza na possibilité ya kosomba pareil oyo mpona yogurt eza bien appareil oyo kozala nango soki oza nango te esala ndenge oza nango tielanga bageme moto moko akota ekozala mpe lipamboli pourquoi pas. Alors lokola ezotoka kuna nga nake na makambo mosusu bokomona yogurt nango nasala finition nango soki kuna ezwi moto nakoya kosopa yango mosusu awa nsima nango nakotia yango awa mpe na branche yango natiki yango na regle yango eza na esika ba réglage yango otie montre no okokotia ata 10 heures du temps mpo esalaka nango malembe et surtout ekonsomaka nango te. Tala milani na ngai yango oyo olongoli boye ososokolaki yango deja mbala nsima ntango osala yogurt na yo oza na besoin ya kotia yogurt oyo te longola moko olie nyonso molongoli kaka moko olongoli moko mpona epermettre yo ozalaka toujours na yogurt nebima mpenza oyo ndenge olingi yango. Na branché côté mosusu ezosila tondini na branché wapi. Ok mosila pourquoi branché kaka ok j'espère ebranché faut to vraiment moke après na tie. Alors nalongo na yogurt na osala finition nango nsima eloko nini nali asala jusqu'au lelo bandeko tozoke na biso na bamo ezobima naye kolakisa ndeko moko bamo ezobima na bamo oyo toza na besoin osala bamakolo na bino osala lelo babiloko 5 nasali yogurt mpona santé yogurt. Alors nalina basusu bien aimé mpona beauté mpona kozala bien tozokende na été moto nyonso pardon na mamo ezobanda kobima été te bolimbisa
bon to ba moye ezokenda kobima ba mars déjà ba avril ezala bata moko ezala bien bata wana omona pe ntango mosusu même toza confiné mais okoki kosala pe ntango mosusu obima nde mosusu. Alors nayeli biso ndenge nini tokoki kosala makolo na biso, ndenge nini tokoki kosala makolo na biso, ndenge nini tokoki kosunga biso na papa, surtout ba mikolo eza moi de la femme. Tant que maman ko sala papa pe surprise au sala sero, pourquoi pas? On comprend des autres spéciales là. Bon c'est là. Ça attendez. Fais ça là, Jésus. OK. Et ben débrancher bien tes souhaits de ça là, ça va monter. Au soro la papa nzoto, et ça m'a bêté. Nayebi biso oyo eza nango na action eza pona nzoto soki bi pana bona action luka yango donc eza sel de mer eza na deux couleurs eza pona nzoto omoni biso tozala na habitude mingi ya kosokolaka kosokoli savon esi nango kosokoli ka savon esi nango mais napesa mutu moko conseil ke surtout neti basamedi basamedi pende ezalaka pe un jour moto faut pe ozwaka pena soin ya nzoto ben mpenza ben surtout soki ozana no esika kokende te ozwi mpenza ben mpenza osali mpenza ben complet yo na mobali na yo ekozala bien ezalaka mpona bamama te ndeti oyo eza nango na action eza très bien eloko nini esalaka na nini oyo eza bien parce que ye alongolaka mpe baodere na nzoto eza ya papa na mama yango alongolaka baodere na nzoto solo ya nzoto mpenza ata une fois par semaine ozosalela yango kaka samedi kaka soki ozwi ye otie na mai bango baza na bapeignoire na bango otie na peignoire na yo soki eza te kaka na bassin basystème kaka ya bassin otie yango na kati otie na bassin ye opanzi ye mpenza asili nsima ozwi ye il faut na linuka ozala nango luka na lakisa biso bamanuka mosusu oyo ya basaki ya matungulu mbala mosusu ou bien miliki nango ekomi moto c'est là. Ok, c'est bon. Namona sisa na awa po sokota miliki nanga natina stop miliki ezi moto ezo moto mingi te eza la kaka tiede faut contrôler yango ezo pena moto mingi te po soko ezi moto mingi okobebisa yango eza la pena tiede ezi moto mingi te il faut la tiede eza la pena tiede faut patience pour non faire la yogourt patience pena mama patience okima mbango te il faut savoir moto moke nazongisi lisusu ndambo ok ozwi ye nde na bandaki koloba otie na kati ya peignoire na yo ou bien na baignoire na yo ou bien ozwi otie na bassin otie na mai ya moto panzi ye pena zela pena asila nyonso soki asili nyonso eza na action après nsima nango il faut ozala na linuka ozala nango linuka oyo tala linuka ya makasi omoni yango manuka ya boye ozozwa ye ozokotia na kati ozonika na mokongo ozonika baparti nyonso ezalaka ke ezalaka epesaka biso nini oyo olimbisanga yogote ezalaka mpasi mpona kosala pene. J'espère que je montre. Et ça, ça va pénétrer. Il faut avoir un mot de moquer. Il faut que ça la race ici dans les zones. Bon, c'est la moquer. Nazoza retard boza moke natia na nzungu motiaka yango moke na nzungu natia yango na moto namoni solution kaka yango wana parce que eloko ezosala bien te
Ok. Nazongi. Otilanga ba j'aime, mais otila ba j'aime. Les eza kamba rolamba te. Après aussi linuka oyo na savon na nani nanga. Aussi yango koti yango na baignoire no boye. Baignoire na boye aussi. Ozo nika yango. Okomona yo moko okondima te ke na nzoto no kana to wana poto boye salté za na nzoto. Okondima ngote. Donc ye penza alongola ka salté nyoso. Luka ngo osoma ngo pa ba na ba magasin na so ba supermarché ba nini na ba magasin na biso bateka ba biloko za nango na action za nango ou bien ba ndi bu pesa nango. Ata moni ya boyete mais oya boyende ça bien pour la kosala penza ben na yo penza na mungwa oyo. Okomona ekolongola yo ba salité nyoso mama nzoto na yo okokoma lokola nina. Mama okoma lokola nina. Okomona nzoto leo okoma musielulu. Donc nzoto leo moko ezala kaka kitoko bien kaka. Même papa pe pourquoi pas papa? Papa ko kosalela ngo eza bien pour papa pe bazara pe tant musu na ba problème ba bango batokaka mingi par rapport na biso basi. Surtout son papa sala la misala ebele asala la misala ya komema ba biloko. En tout cas solution yango yo na yeli biso ba mo ezobima awa. À part citron na mapeka oyo penza ata une fois par semaine. Expliquez papa pour comprendre l'été au soyer au tien na baignoire on nikaye aya au cancelo makansema be. Expliquez que ça moi de la femme papa nana sala au ben oyo po moi ezobima hein o eza bien. Expliquez na na sala yango parce que si vous expliquez papa te à comprendre l'été au comment sorole na mungwa o te ma po malobaki to sorola na mungwa. Non, expliquez papa oh eza bien ata une fois par semaine tous aura bien ensemble une fois par semaine oti yango na baignoire oti yango ma ya moto ozonika ye na linuka surtout na mokongo po mikongo na biso ebomba salite na katikati apo mutamona kasima mokongo ne aza te. Alors konika penza kotia ozi okotie na kati sans savon kaka ye soki osisi ye ndenge aza wana soki osisi ye après aussi savon normal au sokolaka au sokoli au moment nzoto no yo moko mona kaka nzoto no ndenge ekosala kitoko mama osepela makasi. Donc na yebo bisa ba mama ba mo ezobima to se préparer en conséquence pour na kobima quand même temps ba mo ekobima makasi boye ozana na kati ya ndako lo mo za te sokola papa na yo pourquoi pas eza monde de la femme expliquer. Alors na troisième point na ngala bela nini na le makamble na zo bela ka 6 esili to suki wana to zo bela mama na ko tena likamba bote po de santé le na salika yogurt na pesi conseil na sali yogurt po na nini yo mto linga rolia ya ba yogurt pa pamba misale la yo moko po yogurt yoyo soki dimanche yo kozana émission mususu na relation ndenge nini ekobima po lelo ekosila kaka lelo te ekobima ndenge omona ndenge ekobima. OK. Et la tiens na moi moto parce que ah bana ils ont chauffé penza te. Sikoyo tozo sina pona makolo. Oyo pe osomba ngo wapi. Oyo luka yango na ba bisika ba même na action pe sali. Même ozo ya boete eza kitoko za pona makolo. To bongsa makolo. Na ko tanga so ba photo na ko tia yango yo na ko ba photo oyo eza pena pona makolo. Mikolo pa mama zo pena te osokola mbali no makolo parce que ba mo ezo banda asa la pe moi bien vous na kata ndaku osi otie na kati ya bon ça na zo midi ki wana chauffer. OK siko penda c'est bon. Kitoko sikoyo il faut na passer en haut pour na tia bobo c'est là. Tout ça yogourt fait maison na naxine na sali pâte c'est important na passer en haut moké pour euti na moto faut ça la tiède
Ce que ça tiède et au salaté, au karaté, il faut de la tiède. Pour la tiède, il faut aux années niveau moqué. Patience, il y a pour tiens on a moto moqué. Et là on voit que ça va te mais il faut passer en moqué pour tirer la moto ça yogourt. Mili que ça n'a pas yogourt à moqué, passer en moqué. La chaîne na otia en bala moko. Tiens la ba j'aime na zo la sabiso yogurt. Ndenge ezali boye mama en tout cas yo moko omona ngo kitoko makasi koleka osombaka. OK. Nazo salango, nazo passer tala. Nazo passer en haut. Tchelanga ba j'aime toujours que na aussi sa karaté to aussi sa biso. Ozana na sana na tchango. Il faut de la tiède, hein? Il faut de la tiède. C'est bon. Pour la santé, pour celle d'en haut, vous allez m'abaisser, pas mal. OK. Yangoyo. Finition na nga ya yogurt na nga yangoyo. Nazo tia ngo siko awa na ba bouteille na nga. Soko za na pareil oyo te, c'est pas grave. Sala ngo ta na eloko mo ya boye. O finiki yango. Eko sala nango bien. Oyo, okolia yango, okopakola yango, pourquoi pas? Et ça là, très bien. Ndenge ça boule. Et ça, le quoi on a sali yogourt na nga combien de jours? Il y a une semaine. Il y a une semaine, donc ça 7. 7, tu vois, une semaine. Au sommet, on a yogourt, tu t'es. Au sommet, on a montré que yo mo sali yango surtout. Et si l'inda, c'est pas grave, on retient au ciment. On boit raté. On kangango le cola avec coquille. Alors, nazi oyo, na branche na tieboye. Kanga yango bien. Sans ba mi finu kunango, ko tiate pour ko brancher ngo sikoyo. Otie ba minute. Ko brancher en haut. Sans un appareil, ça bien, mais sans un côté, c'est pas grave. Nazo branché en haut, c'est quoi, yopo, et coca-cola, salana, et banadea pour sal. On retient combien de heures? Tiens, 8 heures à 9 heures. 8 heures à 9 heures, tiens, en haut. Nazo branché en haut. OK. Tiens, en haut, minutes. 1, 2, 3. L'autre tiers, c'est là. L'autre tiers en minutes. OK. C'est bon? Nachango, pour la nachango 8 heures. 8 heures, on a occupé en côté, on a aussi la sima. On va la dimanche, on a un yogourt Shanghai espèce et ça peut très bien, délicieux. Donc, ce qu'on dit en fait maison. Donc, na banana loba, likambu ya nini ya na leki na likama makolo.
na relaxa biso yango donc émission lelo eza penza émission moko nazolinga o comprendre lelo na osala bon mpona makolo na yo osombi oyo otia yango na mai l'eau tiède ça dépend soki oza na bassin moko moke osokoli nango makolo otia yango okotia moko kaka bouchon moko otie na kati otie makolo na yo oniki yango soki osisi oyo après olongoli siko mai wana osopi yango na bassin après nsima nango meme papa surtout papa mikolo bamo ezokenda kobima otie yango otie papa makolo na kati ovandisi ye pendant 20 minutes mai ya moto soki oza na appareil oyo pe pourquoi pas nga nasalelaka na nga oyo ezalaka trop pratique nasala tia bamama oyo appareil so oza nango ozwi bouchon mobimba otie na kati après nsima nango ozwi mai ya moto okokochauffe no mai ya moto moke mpo esala yo mbala moko natie yango na makolo na nga na kati ovandisi no papa kuna pendant 20 minutes ata 30 minutes ozokoboma ye babouton ozofine babouton elongi ozobende babouton peut-être ntango ozope mandefu okataka mandefu okate mandefu manzaka osala manzaka na maboko makolo evai nango awa mpo eza nango mwa de la femme oke mpe eloko te confinement mpe ezali bootala na kabo bootala fo créera pete mwa eloko mo banouveauté mpe ezala biloko ya sika donc bomoni ke non na créer eloko moko boye mpo asepela amona sava quoi eloko kotia na mai mama ana oyo nakokangela yango eza bakomango na nini na allemand nakokangela yango foto na action ezali na kotanga yango eza basorte basel de mer mais oyo eza ya makolo oyo il faut tanga pena bien eza ya makolo nakokanga foto otia awa soki osisi ye apoko okata no mpe citron osopi mai okati citron otie lisusu na citron ovandi lisusu makolo nsima nango obandi kosala ye soin il faut ozala na babiloko ya makolo exemple oyo neti oyo ya makolo ozonika ye ozolongola ye basalite onomona mpe basalite ekolongwa wana ozomona ke papa mpe azosepela parce que eza monde de la femme surtout bamama nazobeta sete mpena mpona bamama na moi de la femme oyo mama il faut créer quelque chose zala mama oza mpena créative ocrée eloko moko boye mpo obongisa atmosphère ya ndako na yo obongisa ambiance otia ambiance moko ya gogo na kati ya ndako pourquoi pas soki babiloko boya mike ozosala yango donc tolobi na makolo nzoto eza devoir mpona bamama moi de la femme kombo nango nini mama kombo ya nini ya makolo bakomi footbad donc footbad eza lokola mpona kosokola makolo footbad mpona kosokola makolo nakokanga yango foto ozwi nini kombo batie awa otia yango na français na anglais ekobimisa kombo nini oyo koluka yango bien c'est pas grave ok so tokomi tolobi mama oyo kozanga yango te oyo mpena soki oza nango te sala te na cantine sala te na bassin mais soki oza nango na opréféré osala na oyo mpena eza très bien eza kaka ndenge mo ndenge okefutaka bamboko basalo makolo mais soki osali na ye en tout cas okosepela so koleka okosepela mingi koleka vraiment donc nzambe apambola bino tozolobela kaka likambo bote bamama mingi tozomitungisa mpona baposo na biso nazongina na poso mpo ngai mpena likambo ya poso mama natala yango likambo ya poso eza eloko moko ya konéglige te me mutu na mutu mpe aa na poso na ye yango tobi bamama koforce mpenza koforsaka elongi na yo te na babiloko makasi okoya kolobi koregrete lobi ekoma mpe trop tard parce que déjà soki ozwi déjà basouvenir ya hydroquinone na kati ya nzoto na yo ekomaka ou bien ochange couleur ou bien okomi kaka okomi condamné na poudre okokotika poudre te donc a poudre okoma ami fidèle na yo de temps en temps mpe esengaka mpe longi
ezala nango sans poudre parce que ozo protéger longi na yo. Alors pour nous protéger longi na mikolo to ke na moi na opesa ba mama secret moko soko la moki na tongo oza na eloko ko sala te on a sala ngo gratuit na zo sala ngo pe na motema vraiment pour la maman moko oyo aza na besoin nango soko na besoin nango te gloire à Dieu mais moi j'espère que ba maman soit na besoin nango pour la soko la moki na tongo on a besoin que posona yo tango la mukaka posona pe la mukaka tango la mukaka ba biloko ne so nzoto no ela mukaka tango pe to lalaka nyonso nzoto na biso elala meme poso pe elalaka yango okamonte soko la muki na tongo okomona tango su poso na yo ekomi lokola babeti yo bavimbisi yo yango pe eza ataki nazoki bataki mikolo poso nanga ataki te position yo olaleli position poso na yo mpe ekolamukela soko olalaki na kanda poso na yo mpe ekolamuka na kanda koma nakoexplike soko olalaki na mawa omonaka te soki olali na mawa ntango mpo okolamuka omona elongi na yo eza ya mawa soki olalaki na esengo ntango mpe okolamuka omona elongi na yo eza ya kolamuka eza ya esengo soki olalaki na kanda ntango okolamukaka omona mpe elongi na yo ebimaka lokola motu moko asiliki sikoyo ekendaka juste na poso na biso omona poso edeforme siko mpona nini eloko na boyi kosala soki namoni ndenge wana soki namoni ndenge wana poso na nga bonsoir ya tisha bonsoir nzambe apambola yo ya tisha bi ya solo eza bongo ya tisha tosa deja yogurt ya tisha falo mona alors soki omoni ke poso na yo olalaki na kanda poso no elamuki na kanda olalaki na mawa visage no eza ya mawa olalaki na surtout kanda na mawa biloko mibale wana yango omona otie ba maquillage ebele okomi lokola chabote omo ba chabote otie ba maquillage ebele me obongi pete eza likambo ya nini te eza likambo ya poso na yo eza na besoin ya ezwa sikoyo epema siko po poso no epema okenda na biloko ebele te biso tozamona poso esiliki omona olamuki na tongo ozwi mpe mbala moko kaka bamafuta makasi otie bamafuta ya makasi mama ozobebisa poso na yo nalobaka avec l'âge aussi il faut oyokola mpe poso no mpe mawa mpo mokolo soki esilikeli yo yaya tokotala osu te donc bafoto nyonso balofiltre yango kaka napesi bamama ya devoir mikolo oyo kanga foto kofiltre te totala poso no ndenge ezalaka yo moko omona wana besoin ya kobongisa poso na yo kofiltre poso te mpo lelo na bata pembe bata mwindu baza pembe bakoma bamindele na foto bakoma bamindele ozomona meme bango bamindele bazokama yo base bato mwindu bazalaka su te bakoma kaka pembe foto sikoyo soki obipe kanga mpena defi kanga foto kofiltre te omona ndenge omonanga boye tomona ke na poso na yo ozona na eloko te soki poso no eza na eloko bongisa yango soki olamuki na tongo poso no eza ya kosilika eza na mawa nalakisa yo eloko nini okoki kosala mpo eyede yo na tongo wana besoin ya nini wana besoin ya maki eloko mosusu te kaka maki tala nde na kolakisa nakolakisa yango gratuitement tala nde na kosala yango wana besoin ya maki okolongola kaka mai ya maki ya jaune otie pembeni kaka mai tala mbele na kosala yango mai omoni yango okosala mousse oyo ekoyede yo mpona poso na yo elamuka tala yango nabombi oyo mpona kosala yango likambo mosusu ya kosala natia yango awa nakosala na nga kaka mibale mpona aza na besoin kosala ngai elongi na ngai lelo elongi na ngai ezalaki na mawa mais edengaka meme nasali yango soki osali yango otia yango na frigo tala yango nde nakozalakisa biso nabaki nakolakisa nyonso te mais oyo nalakisa bandeko na ngai nakosala yango mpo nazala mpena moteya mabe te ok est-ce que omoni yango tala kaka maki ya pamba natie awa merci papa JR Timba nzambe apambola yo nazomona te nakotala bacommentaire bozelamo moke
On a besoin il y a fourchette moko. Parce que fourchette me fait ça ah ouais. OK. N'a besoin de fourchette moko pour na beta o ezali na. Si alors, on retient ni en kati. Alors ce qu'on est longi na yo et l'amour qui bien te maman. Ko tia susu basi ko bana na ko tia mafuta te o bebi se longi na yo. Na lo ba bien que elongi ba protéger ango. Soki elongi se baby mama to lati kitoko. Ato simbisa ka 2000 elongi na yo ezo fase nyonso. Alo batela ngo lo wana ne baby te. Yo pese baby okoki no kobongisa ngo za ngo possible. Tout est possible. Alors, on a besoin ya les filles. Tala les filles mon les filles to tala boye bien moti. To tala na bagato. Les filles on a besoin na ngo. Oyo, eza kiss munene hein. Ce que l'on no omona ngo ke elamu ki kanda, elamu ki na mawa et kombi échanger oyo kaka. Na ye, okosa iskonde nini okotena kati. Tala ndenga okoma osala mousse. Tala Tala na osala ngo, tala nga aw, tala nini esala aw. Ozo balola. Banda ko balola ngo. Tala nini osala, tala nini akokoma pembe nyos. Est-ce que mona? Tala nini osala, tala nini ovimba. Osala mousse oyo. Tala nini ovimba. Tala nini ozo changer. Est-ce que mona? Tala ndenga zo koma tala. Elo mo tia na kati te. Tala ndenga ovimba. Na ti le vieux nyonso te na tia ka ndambo. Donc ndambo oyo ko sala ngo. Donc pona oyeba bien, po yo vimba na ngotala. Tala ndenga zo vimba. Moi mon keka katikali. Akomi crème hein, tala. Est-ce que vous m'en na femme te ma bete maman zo la kisoma yele oyo po osala. Obe se longite hein. Yango partager la vidéo. Tala ndenga osala, tala na sali mousse. Est-ce que vous m'en Tala komi crème, mo nyango. Elonge siliki kokene musika te. Tala ye, omonenga komi crème. Omonyango. Omonenga komi crème sikoyo. Na tongo osokoli elonge no bien, ozi opangusi na ga. Il faut la peine sec. Après bandi ko soye sikoyo ye, omonenga za boye, oziye boye. Okoko tia pe na loboko moko ozo pakola ebo, ozo pota. Ozo pota ye boye na nini boye. Est-ce que vous monango sala ta papa ta mobile no sala ete mama mona batumba mibali basi mususu omona mwasi kitoko me mobile no peso kipe ete po no sala mutea makasi bo. Po ani na sala oni tata wana. Comment ça a été? Moi de la femme maman biloko nyonso na to la babi. Oh eza ba penalty. Quand c'est la penalty mo esi le voit no kao. Avandi mama ke kondimela wana mutema ta senyo merci te mais la mutema ondimela ngo. Oh ozongo wapi? Yaya leloko oh ya ozongo wapi nde na sali boy papa coach ozongo wapi ko koto oyo. Oh ka fuka kwa mapongoti. Pas coach. Oyo peno tie pena o pakoli yango bien. Obien zana oziye peno sokoli kitoko. Ozi no ke osokoli na osokoli na ye. Sokoli na mungu na. Osokoli na mungu. Me ye bisaka ye ya. Soko ye bisi yete. E okoma sokoli na mungu. Ozi mama oyo na action. Et ça même problème moins de 2 euros. Mais expliquez papa. Osokoli na mungu. Oyosi basokola na mungu. Yaya, basi basokola na mungu. O te basalele zakala te. Basokola ke na mungu, yo sala ngo te. O sala ngo te yaya. Yo sala ngo te.
batieli kaka eloko batieli eloko azalaki boye te mama okosisa bapriere mama bapriere te eza makambo sokola ye na mungu atela ateli ntango akotela nsima nango opangusi ye nzoto kitoko akauki sala oyo kaka ndenge alakisi yo oyo bomona ndenge ezovimba nango eske eloko nini atie awa ta ndenge azovimba akovimba ti akovimba tokozanga esika kotia ye yango soki osali ye mbala moko otie kaka mbala moko bino mibale weekend bino mibale na papa osokoli yango ozwi sikoyo ye opakoli yango nzoto mobimba pakola yango mpena nzoto ata ti makoto soki etikali nango lokola elongolelo na kanda okomona ntango okosokola bakoloba no te elongi maboko ekokoma lokola bebe bapakoli ye miliki lokola bebe omona elongi ekomi ndenge mosusu misala maboko kaka yaya tisha nanga namoni misala kitoko osala omona doke akomi ndenge mosusu yo moko akoapresie yoba non en tout cas kitoko makasi sala yango okomona yo moko nabike mapongo napesi mama defi kanga foto kotia banini wa te kosokola yango kofiltre yango te osilfi te ekomi so lokola chino ozala bongo te moko bakomona boye esali dega biloko ya kobongosa poso nde yango oyo eza biloko moko batoli moko ya pete me soki osali yango omona resite nango yo moko omonaki atuka eza mpenza bongo nasalaki yango esurtout na bato bazalaka soki osali yango obengi nga oyebisi nga esalaka nga mpena bien encourageaka nga bolobiki mapongo nolakisa so bamaske nakolakisa nanga bamaske mais en tout cas esengeli oyeba ke nazolakisa so nyonso te parceke ekomi toke nango na angle mosusu mais oya moko pourquoi pas nazala moteya mabe te alors nyonso oyo eza kaka douche oui bebe na bebe mpena bebe na bebe mama kalandai wetu bebe na bebe coach donc nasali yango mpe osali nano besa medi moko ovandisi yo na makolo na ozwili etan te eza likamba age te oyo te biso tokolisi abana omoni ke bana bamonaka bongo kasi bazokoba baexemple ya bien te mama yo bana bamemi exemple moko te bamemaka baexemple ndenge boswanaka ndenge bodiskitaka mama mbongo ndenge bodiskitaka bino bobimisa mamonsi na salon me bana mpe bakendaka peke mama na biso bana kosala papa na biso boye abana kosoba papa na biso boye anaboma papa bakobimisa babouton boye kito ezalaka mpe eza mpe na cadre ya éducation te alors soki osali boye otiki yango pendant 25 minutes 25 minutes otiki yango soki otiki yango nsima nango ozwi sikoyo gan ya lo tiete ozolongola ye ndambu ozopangusa ye ozolongola tala elongi nde ndenge ezalaki natala ndenge okombala moko elongi ekomi ya feti okondima te kolalaki na kanda olongo te kolalaki na susi okondima te kolalaki na mawa donc omonaki elongi no mbala moko esokwami obimi mpe liboso ya bato bawali batelikama nini ozolekisa nzoka nde olalaki bien te donc eza babiloko ya mike mais soki osali yango antuka omona ekosala wow alors oyo ezalaki troisième nanga nabengi nalobela lelo nazosangisa lelo nyonso nazalaka na 6 point nazolobela lelo donc troisième premier nasali mpona santé nasali yogourt deuxième nasali mpona bain na be wana susu nabaki susu makolo nyonso na kati apres naye kosala sikoyo oyo ezali nini musu nanga oyo mpona ebongisa elongi na yo kitoko elongola elongi no na eta ya mawa ubien ozali na kanda evimbi ovindi mutasiliki ekosala yo kitoko ok mama elina otosola na ye merci nasolo na ye sikoyo merci nzambe apambola mama sheri mama ndai wetu nzambe apambola yo mama paster mama odette louise nakopesa biso bambote nsima partage video ndeko moko akota partage video parce que Facebook échange eza so te Facebook ya ntango wana osala live bato soki kombe bakoti Facebook a changé mais biso tosala na bato kaka baza wana fidèle pourquoi pas na yo moto ozolanda ngai towumela te tokokata déjà
toke na makambo susu kosomba eloko mosusu tosomba kaka omona ngo badesina awa gâteau badesina gâteau badesina gâteau awa produit chimique badesina gâteau awa eza pena bien kaka natie eloko mosusu te ta ndenge vimbi ta ndenge evandi ekomi lokola crème tala ye sikoyo soko pakole na elongi yo moko sala esei wana sala na esei wana okomona na ntongo ndenge ekokoma vraiment ekozala kitoko makasi ok tozolobela toke na likambo mosusu toke na 4e point na ngai nazolobela lelo eza mwa de la femme basi ebele baza na baproblème ya mikusa nasi naloba yango nazorepete yango lisusu parce que eza na makambo oyo tokokolobaka 2 fois 3 fois mpo ekota pena bien na matoi mama ozala na problème ya mikusa na elako ndenge nini misusu ezalaka après bomama na biso toyebi te après bomama na biso mutu nyonso ayebi bomama na biso ntango so mpe bana na biso na bandako to bazalaka nango après période ya mwasi akoki kozala na bainfection moko ezalaka nango créé mpo ezalaka te parce koza salité non ezalaka te parce que ou bien ose protégeaki bi te non mais ezalaka biloko moko parce que omoni déjà nde tozalaka nango wana soki okipaki te osokolaki bien te ekoki mpe kokoze mo bamikusa moko boye sikoyo mikusa wana mpona kosisa yango nalobaka bien na patrimoine na yo kotiaka babiloko makasi te parce ekoki komemelo badega na liboso ya bamaladi mpe ebele et surtout ekoki kobebisa yo komibebisa te kisi ya monene eza nango kaka sel de mer oyo lelo nazobela mingi basel de mer sel de mer oyo eza bien mpona biso basi otia yango na mai ovandeli yango nde bana bayebi permanganate na afrique wana mpenza moto nyonso asalela yango na afrique soki osalela yango te peut-être obotaki na afrique te mais soki obotaki na afrique mingi tobana osalela yango soki mwasi aboti permanganate omona mpe mama yeli yo kado na yo mpe ya permanganate wana mpo abongiso nzoto toyebi yango soki peut-être yo osala yango te ntango so obota na poto obota na afrique te mais bato babota na afrique en tout cas bayebi yango ke permanganate ezalaki eloko mo eza bien ebandaki mpe kosunga na ndenge nango do telema mpe toyebi nango na mitu ebandaki kosunga mais lelo ezalaka susu te babiloko wana toa na poto toa todeveloppe mpe makambo mosusu sel de mer oyo ezali ya mwasi mpona ekoki kozangaka mwasi te na douche na ye oyo après baperiode na yo ozwi yango otia yango ndambo na mai lutu moko ya soupe otie na mai ovandeli yango okomona ndenge akobimisa yo badeshe nyonso etikalaki mpe soki infection ezalaki na yo infection na ekokende nyonso olala na besoin foto nango nakotindela foto nakoposte yango tala yango nakotia yango nakoposte yango kala mingi nakokango bafoto biloko nyonso nazolasa nakokanga foto mpo nalakisa yo alors oyo eza très important mpona kosala nini oko bamama oyo oza na besoin nango eza mpenza eloko moko ya monene oyo kotiaka bitiatia te mama longola bakotia bitiatia bisalasala bilobela bien aimé oyoki ka balobaki kuna mama moko osala batumbaku azotia yango pilipili azonika madesu soki otia yango ozongi moseka te kosala biloko te parce que eza na baconséquence grave eloko nyonso kotia na nzoto na yo yeba yango olobi ekoproduit nini na nzoto na yo mpo soki te oya kozwa maladi mosusu ya kolokota bamosusu bazalaka na deformation bien te ye ayokaki yango ye moko wana nasaleli yango te apesi yo osalela yango epe fo toyebaki motu tala na nzoto na ye ntango mosusu ye esimbaki me ye kosimba te alors kotia bitiatia biloko na patrimoine na yo kotiatia babiloko pambapamba moi de la femme donc kotia babiloko pambapamba te mpo ekokoze yo baproblème ebele ekopose nakotindelo mama nakapinga nakotiela yo ekokoze baproblème ebele tielanga bageme tielanga tokokenda kosisa kala mingi te ekokoze baproblème ebele okoyeba ndenge osala te alors soki omoni ke problème na yo ezokontinue komi chronique conseil gratuit mona gynécologue na yo explike ye ndenge ozomona aza lisusu mieux placé ya koede yo mpo ye atangeli yango ozomona mais soki ozotia bitiati ya mama okoriske ntango mosusu oza moins de 50 ans mama mwasi nyonso akomi na 50 ans nzoto echangeaka
ya omona bato mosusu akomi na 50 ans bamoko afani mbala moko afani mbala moko kikoko ebombelaki ye bana ya bapuberté na kikoko mbala moko elati ye na nzoto mpenza achange mais soki olingi omaintenir kaka nde mapongo aza boye omaintenir kaka poso na yo omaintenir kaka ndenge ozali pesanga banini nyonso soki nalati pantalon okotisanga mpe na baage ya bata pantalon nalati mpe liputa na babubu na baage ya babubu do yo moka moto oyeba mais nazomaintenir mpo na nini nazozwa soin na nga moko alors mizwa soin na yo mama milinga ekozala bien kopesa biso koya kopesa biso raison te nga bana bakoli te talaka bana bakoli bana bakola te okoki komaintenir beauté na yo okoki komaintenir nzoto na yo pourquoi pas okoki komaintenir eloko ozosalaka bien osimbaka nzoto na yo donc oyo nakokanga yango mpe su photo nakotiela bino alors nazwaki nini moko mama moko akomeli ngai wana lenga naloba ngo awa te mina koloba ngo awa mama oyebi ke biso na afrique tozala mpe na biloko na biso esungaka biso mingi mpo na bapapa surtout nga nazokala mama ozoboya mobali na yo mpo mobali aza na baproblème ana baproblème eboyeboye mama te onana ozwi solution te yango na yakolekisa biso lelo ezokosa mwa de la femme bamama bazolanda nga nasalaka baémission na nga oyo nasala yango mpo na lokumu na nzambe et surtout sans tabou ntango nasala yango na likanisi na nga lobaka esunga motu moko soki peut-être yo koki kosunga te mais koki kosunga motu moko atali na kulise mpo bato mosusu batalaka boye te me batala yango na kulise problème eza te motu moko mibale misato batala soki kaka esungi motu moko alobi nzambe pambola mama pasi mpongo nga nayebi ke naza ya beni alors mbamba na jeunesse mama mbamba na jeunesse tozolite na bagénération nyonso tozolite nango moto konuna lelo aza te soki naposa konuna topesi yo konuna bato nyonso zo na yo me lelo omwa moto ozomona suki ya pembe basuki ya pembe ebimi na motu otiki yango kaka ndenge wana ozobima mama yo moko ozomona oteke ezobie ezosala kitoko te motu ekomi lokola fufu mama zwa tiango tentire te tia tentire tia tentire otengala lii na nazala bo te mama tiango tentire bongisa yango mpo suki wana ya pembe ezaka nango bien mais soki obongisa yango te ekobebisaka moto omaka ya motu mosu atiki yango komi lokola suki ya pembe batie fufu na motu mais sokona ngo normal mama mobali lotanga otala ndenge wana osepela te zala koketi mpona mobali na yo tosala yango mpona mobali otanga ye mama surtout bamama paster wa bamama paster baza wa mama papa azotala bamiso bato ebele ntango akokende kuna moto bato aza menase na batalon menase na bataille menase na babote menase partout atala bote ntango azaka liboso mama aza expose na miso bato nyonso atala bato batalon atala bato banini atala bato mama me yo na ndako ntongo akosonga na ndako ayo kokuta na ndako mama likama omitika na bakuta bongo ekende mama eza assurance te bana ebele eza assurance te mama zalaka kaka koketi mpo na mobali na yo mpo na yo moko mpe milingaka meme bibabike linga ndeko na yo ndenge okomilingaka soki yo moko milingaka te ozomitinaka bapasi mobali azosepela nango azosepela nango te mama mema ye likolo monde de la femme non yango mikolo chaque dimanche boyokanga na toza na bamateya pena mikolo oyo mpo na bamama kaka toza na programme oyo tozobongisa conférence en ligne mpo na bamama tolobelaka bomama ka lokota za mwana de la femme mama azalaka koketi mpo na mobali na yo komitikaka pamba te bape na libanda kuna ozolata soki bakashe ne wana bamaske me ntango okota na ndako mama bongisa balevre na yo te bangusa yango kitoko otie mwa ta mwa rouge elef me mwa brillant moke ezopesa mwa jar kitoko me mobali aza na problème sérieux soki aye na ndako azomona butu azomona molili omibongisaka lokwa mpe baeglise ekoma nango bamosu bakenda nango so baeglise te obana obongama ntango okoma okeka eglise sikoyo lokola eglise ekuta eza te mama basuki ya kofundika bana bakutaki yo nango yango olamuka nango na ntongo yango mpe kokende kolalela eza dega simoyo lobi oko te basaleli ezakala basaleli kisi te talebaka ta
Bible, ba verset bien la Bible na mamutu. Mais la date Esther to tanga na Bible. La date Esther maman. Eh, la date Esther to tanga na Bible. Ba verset bien na mutu, bien aimé. Ba verset bien na mutu, mais mobala zo kende. Azo menacé maman tanga kota. Ba tawe pai, ba la tele ba 50 ceux qui ba 5 ba 15 cm pai. Ba la ba tele ba kabelo ba 14 ceux qui plus pai. Yo so tika kaka ndenge so mitika kaka ndenge wana kaka nzamba kosunga ngana za nzambe na tina oza nzambe ya o ba ça ba prière faut la coquette pour la mobile na yo c'est la coquette pour la mobile na yo c'est la mo pour na ye bien aimé occasion de rien na kati ya yanda pour la télé talon matina talon o matina talon donc azo ko apprécier yo que non mo sanga zana enanu je kela ngome andenga azo zongi sanga lisusu azo zongi sanga mais yo zo sa mobile note o zo sa gaite mama kaka ko critiquer kaka ndenga kutaza wana aza kutu boy mama faut nous zo sala ya o boy mobile no pour ni na komi na bolembu ba ko soye ba ko bongse kitoko ko regretter mama Ozonga ba prière nzambe pesanga. Ozonga ba prière wana. Alors ça la coquette, la date Esther na Bible. La date Esther na Bible, ba pesa ba biloko ya bien pour que nous va que nous bongisa nzoto que se présenter pour mobile. Yo bima no ka pour mobile no ka bongo ke na no ka ndenge wana kaka. Oyo sala nini imobala ngai binzambe mama ezala rasusu te mama nana yebisa yo longola makamona mutu na yo zala sio na yo moko zala ka bien ko zala ka bien te so ke l'église ou bien so ko ya baba pa ya mibongisi azala na ndako za na ndako takutaka yo o akuto pelo kangile makolo bo tu no ozo kende wapi na kuisina zo la na no banga na isa ba mama na to bongisa ozo lamba ka pena aspect. Et c'est yo mtozo lamba basuke milai basuke maboko mususu bakanga mususu bafundika mama lukata mo continue tiboy tinde mo bere non de tiboy mama maquillage mo ya simple bien parfumé ozo lamba ozo lamba ozo coquette mais yo pour la yo bana baza raison to stokoli si ba mama équipe bana baza na bango nini te bana baza te ko excuse ote na kobisa la beauté pour na bana te il faut y ba pe bana mo ba kokola ba okena bango mo so tika neni moi de la femme yo mo faut préparer mon bal na ba so sa te ba sa le lo kitoko ba sa le yaya so sa te ba sa la yo ba sa le lo kitoko okozoma ba prière nzambe pesanga nzambe kaniselanga nzambe lobi nini radio lobi nini aloba nini sa pesa ke mo négliger na oza pe na ngolo mo to mo négliger oza so mosusu ngama pona zo loba eza moi de la femme alors ba mama yo mutu za na ba papa za na ba moi ba bolembu ozo ko yima wana na opeso lelo biloko mibale afa papa ke no lala oyo na opeso biloko mibale afa papa ke no lala il faut pesa ya lia nzamba lola basala kaka ya basala kitoko ya tisha oyo pela ezala nango soki oza nango te kende koluka yango na ba maison na biso ya banini ya ba africain omona oyo eza nini oyo eza mondongo toyebi mondongo ti oyo eza mondongo basaleli mondongo kasi yango oyo te mondongo oyo yoka mondongo oyo tala oyo eza mondongo soko linga peso ndambo me ndambo ka oyo eze bele me soko peso ndambo oyo yaya oyo babenga ngo bibundeli oyo bongisa libala oyo bongisa libala bibundeli oyo mwa mondongo ya papa avant kende kolala ozi mwa mondongo na lutu oyo ya mokie oyo ya kafe ebi tuto kafe ti mwa songa moke otie
oyo babenga yango soki toyebi yango okutezanga mpo bandibu me eza makasi yaya oyo ebongisi mabala mapongo osoni monde de la femme ngai nalobi la monde de la femme naoloba bamama bapapa mpe soki ozala na basaleli yo te misalela papa misalela kufa soni komona pasi misalela mpo bamama mosu bazala mite ya mabe balinga kosunga mibala na bango te alors oyo eza nango epa bandibu pate d'éléphant bakoma pate d'éléphant oyo toyebi yango ti eza mo babanzete moko ya mike botala yango ndenge ezali soko ozomona yango te na kokanga foto na kotia yango na mondongo ozwi na mondongo na ye osangisi yango ali yango ozwi kopo ya ti ya moto opesi ye ameli na kosukela wana mpona lelo parceke kala mingi te bateri nange ezosi alingi te émission esilaka abo natira na 10% nango okende mbangombango ozwi ye na ye opesi ye mwa ndambo ozwi ndambo koto oyo papa alia yango loba papa alia yango soki akokolia yango te okoki kotuta yango soki te alia yango ameli ti na ye tika papa ndenge wana kotungisa te pendant 15 minutes alors bokenda bino na ringi bokanga makofi yaya basalaka kaka yaya basalaka kaka yango émission oyo nalobaka eza mpona bato ebele te mpona bato bana bato interesse nazokanga yango foto oyo eza mpona bapapa mpona bapapa kosa papa na yo na nini somba yango mpena eza mpona papa na yo kolelaka te papa boye te sala befort soki osala befort wana todi asalaki quand même befort wana toyeba nde tokosala oyo bomanga to bomana oyo bon oyo aza na mato ya koyoka azwi aloko bandeko na okende na suka yo moto olambaka pondu ndaku solo ndaku nekoma na solo moko boye ya zei tala solution yango ozwi ye toyebi yo totiaka na bilamba otiango na nzungu tia na moto ebanda kotoka kanga bafenetre nyonso ekolongola solo nyonso ya ndako oza kaka verre nini moko tia boucho moko tie donc so tokomi awa bandeko tokokenda so na suka si point nango ekoki nango bamaske ezali toujours toa na basavon ezali naza na antiride yo toa na besoin kolite mpona baride naza na nini awa na miracle ezali naza na antitashe ezali naza na te sina explika biso naza na te awa te mpona vapeur naza na gommage naza na nini naza na crème ya maki tozaka na koteka biso tozoteka kaka na tosisi te tozoteka kaka oza na besoin osala mapongo bapipe benga biso basololaka kaka wana besoin oyo ede mama pongo mpo yo oza communiqueuse peut-être oza na besoin osalela ngai mpe osunga ngai na mosala oyo en tout cas nakobosana yo te benga ngai tokosunga na biso alors mpona suka mama nyonso devoir somba appareil oyo eza mpona massage mpona elongi na yo moto ozolite mpona baride eza très bien mpona elongi na yo tala mama pongo tala naza na baride te tala elongi na nga moto atekaka mafuta fo ye moko azala exemple tala ngai ndenge ozomona nga meme so omoni na boye naza kaka boye donc tala elongi na nga oyo eza mpona baride eza mpona baride ezolite mpona baride na yo chaque jour okokozora ata mwa 10 minutes ozosala yango na misu somba yango eza na li express ezali somba yango tala très bien ekoyede yo mpona baride eza ya pile alors so tokomi na bandeko tokomi na biso na suka ezalaki lelo émission na biso misala ya tabita benga biso mpona bamaske benga ya gloire ya grâce zwa ya gloire ya grâce benga biso tokosola na biso kitoko okozwa bamaske na yo tokotindina na 3 jours okozwa bamaske na yo sans problème donc sunga biso na mosala tozosala nzambe mpe akobosana yo te donc so tokomi awa bandeko moins de la femme mikolo okasi omoni mapongo naye kolobelaka ya basi kaka basi mwasi alamuka mwasi atelema mwasi misala mwasi azala ngebu mwasi ye moko séduit mobali na yo eza nango mabe te yo moko soki osalaka yango te bakosalela yango kitoko soki ata osali boya kokende kama mesa koma kokende te salaka na makambo ya bien mpo yo moko oza na besoin mpo ozala bien donc na bandeko mwasi boyalaki napesi bino bambote mwa ya kotanga bakombo na bino nyonso eza te ya gloire nzambe apambola yo baproduit ezali to na liste baproduit benga biso ya tisha nzambe apambola yo
ba produit ezali to na liste ba produit soki obengi biso mama Espérance tokoye biso nini kosala. Mama Yvonne, I love you so much. Mwana mapamboli nzamba pambola yo. Merci à Gloria de moi, merci. Coach, merci. Papa Timba, mobala mama Tania, merci. Ya Bernadette, ma fille, Panzu, nzamba pambola yo. Alors, tokomi na biso na suka. Tolingi toloba boye so tokomi na tolobi. Nzambe apambola bino. Tokomi dimanche prochain tokolamba lelo ezalaki lelo tosalaka une fois kaka na mois tosalaka makambo na lexi biso. Makambo kosala ezebele, musala nzambe ezaka kote ya te, o na osala na osunga mutu moko. Soki na kula na sio ezalaki na bapota kelo kosomba o nazo kanga photo juste mpona kotia bino po komona ndeni kosombela ngo. Eza na néerlandais, balola na français, partout biloko eza nango nzamba pambola bino. Et surtout ya suka kokosala te koliaka ba fruits chaque jour, au moins kokoliaka 3 fruits pour la santé na yo. Pour la santé, il y a 3 fruits. Okati ndamba banane, okati on mike, il y a 4 fruits pour la vitamine C. Koko santé on mélange la vitamine pour la santé, pour la anticorps na yo. Soto komi boyenga mama ponga na bino to sukisi awa bande kono soyaki na kati ya aline na pesi bino bambote mingi. Nzambe a pambola bino, nzambe a kanisela bino vraiment. To komi na biso na suka mwana tanga ba kombo se ezali te parce que nazomona awa eza penza na maman chérie, maman chérie, maman Jeannette, ba produit na ezoya, maman Pasteur, ba produit na bino ezoya na Londres kuna ezoya. Nzamba pambola bino, merci. Nazana ba makambo ebele ya kosala, mais semaine prochaine tokutana na émission mosusu na tobongisa kolamba. Nzambe a pambola bino. So tokomi awa na lobi biso ba klase ente lobaka mukalenga kubenisha, nzambe kubenisha. Tokutani na émission mosusu. Bye bye, bye bye bye. Mama Ana Kapinga wetu, bye bye.